Mbote na bino baye nionso bomesana kolanda emission na biso ya bino ya mbeto kaka ndenge na mesana koganga pe kolobaka soki bo changer te nakotika te ba mama e mingi mingi nabengaka basi ya mabala eh basi ya mabala mingi mingi nabengaka bino kaka nde na mesana koloba bana batala te bozwa bana bokotisa bango na ba chambre bokangela bango ba chambre Bana babima te po lelo naye mabe makasi lelo naye mabe makasi na masolo ya mbetu merci na b'appel na bino merci na ba j'aime na bino vraiment bo continuer ko s'abonner na Pedro production grace TV chaine eye ko combattre ba chaine nionso ya YouTube nga mwasi lingala la Barbie de la presse congolaise na confirmer yango Yo nani oboya yango merci à mon boss papa Pedro kangila motema ya mama tete ngolu na France pourquoi pas na pesa ba mbote ebele pa maitre Moïse na Etats Unis ba mbote ebele pa Patrick Shika na rond point ngaba pourquoi pas na pesa ba mbote na nga ebele pa ya vie eh vie pene pene abola quoi balobi kala mingi te libala na bango ekosala bien makasi ba mbote mona tete pourquoi pas Alpha ba mbote na bino ebele balobi lelo na ye na masolo na nga ya mbetu Kaka nde tomesana kosolola na basi ya mabala. Vraiment nauti kozwa ba appel ya mibali na bino basi pe bobengi nga bo condamne nga bolobi mama sim blanche merci na ba toli na yo mais mingi mingi ozo niata kaka ba mama ba mama ti boko changer après nga na tiki koniata bino soki nayoki bo changer na tiki koniata bino soki nanu bo changer te na emission oyo nako koba kaka kolobela bino balobi lelo na ye na masolo na nga ya kitoko Lisolo naye nango mobali moko abengi nga alobi na nga sim blanche mwasi na nga discussion kaka mukie mwasi na nga a gifle nga mbata est ce que mwasi wana akoki ko merite na ndako ya libala to akoki ko merite te vraiment koyoka sango wana na matoyi na ngai esalaki nga bien te basi ya mabala Nayebisaka bino kokanisa te soki batia yo bazui yo pete batie yo na loboko balatisi yo na loboko omoni ke non yo final osukisi te osukisi te eza na basi misusu bakokotela yango ba jeune baosambela nzambe yo na mobali no bokabwana mpo bango bakota hein mama bazosambela nzambe hein bokabwana mpo bango bakota mama okobatela libala na yo te Bible elobi eh femme sage batit sa maison bino bokasaka soki ko batir yango bokasaka na kolamba fufu nga nde naza besoin nalambi mobali nanga fufu ebimisaka mafuta nani ayebisi yo ko batir ndaku na yo pona kolamba fufu ebimisa yo mafuta o nga mobali nanga nde naza bongo alingaka makayabu soki na kalingi yango na tie na bobergine nani ayebisi yo mwasi oko batir ndaku na yo na ba makayabu oyo ozobeta masolo wana mwasi oko batir ndaku na yo na comportement na yo Devant mobali na yo hein oko partir ndaku na yo na comportement na yo devant mobali na yo oh mobali oyo abala yo abimiseli yo mbongo ata kutu kanda yango elekaki yo ata kutu mobali asalaki makambo oyo osepelaki na yango te okokoma na niveau wana te toza na de mbata toza na mbata bolingo toza na mbata kanda Tango mosusu yo na ndako ya libala eloko okoki ko utiliser eza mbata bolingo. Omona eloko esala yo? Oyebi bolingo te. Oyebi bolingo te. Yango okomi na niveau ya ko gifler mobali no mbata. Vraiment. Eza na basi misusu bazo kota ba jeune. Tolo na se. Baluka mabala. Yo Nzambe apesi yo libala. Okobatela libala no te vraiment. Yango sikoyo ekomi ke ba famille basala nini bavanda yebisa ngai hein yebisa ngai vraiment eza pasi nayebisaka bino mama batela libala na yo soki obateli libala no te leti milolo mwasi atika mbetu na defo soki akuteli mobali na yo obika te okobika te oh Tala, ti bolobaka oh mwasi na mobali bazalaka ba camarade. Mwasi na mobali oui bazalaka ba camarade mais soki pe ki camarade eleki ekomaka buzoba. Naloba eloko moko mobali eh batosaka ye babangaka ye te. Tosa mobali na yo. Tosa mobali na yo nini yango bolingo ya kuluna. Eza na basi misusu balobaka nini ke oh nga kutu eza pe nasepelaka na mobali na nga abetaka betaka ne nga eh! Ozalaka kulunaise? Eh osepela mobali abeta yo? Oh. Toluka nde tendresse na bolingo. Toluka nde tendresse na bolingo. Yo tendresse eza te? Oh non bolingo oyo ya bitumba ewumelaka. Nani ayebisi yo bolingo babundaka pamba pamba ba oh ewumelaka? Oh mobali nde eza bongo soki bozo swana mingi bowumela nani ayebisi yo? Omoni likolo koswana na yo obimisi mobali no libanda. Mibali misusu balingaka makelele te. Na emission to oleka nayebisa ya bino. Mibali misusu balingaka makelele te. Maman soki okomi otiela kaka mobali heure nionso tu makelele na ndaku mobali abanda kokima yo eeh mobali abanda kokima yo mobali alingaka makelele te eza lokola molimo santu elingaka place ya kimia eza pe bolingo place kimia ezali tendresse nde mutu efandaka wana oh tala yo mobali nde akoma kokima yo mobali soki aye kaka boye obandi kobeta beta bana oza na ba problème na yo bo discuter na mobali na yo okoma okitisa yango pa bana Mama, ba langage na yo devant mobali na yo, oyebi nde basolola na mobali te. Okoma komona ndeti mobali, yo okoma likolo, mobali akoma na se. Vraiment! Omibengi oza na mwasi ya libala. Mwasi azanga tendresse. Hum! Olobi o nga nde eza ba babala ngai. Ya! Mama, bobatela mabala na bino. Bobatela mabala na bino. Za na langage doux devant mobali na yo. Tia kimia na ndaku na yo. Ndaku oyo eza makeye makelele molimo santu afandaka wana te. Molimo santu azala libanda. Mais soki ndaku nayo eza na kimia, yeba ke ofandisa molimo santu ata na ata na ata na bolingo molimo santu akofanda. Eh! Mama soigne te. Yo okoma kaka kanda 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 soki omoni mobali aye okangi elongi oh omona mobali awuti mosala kuna akuti na ba problème na ye kuna ata mosusu makambo esimbi te na mosala tango mobali azongi na ndako soki azongi aozela yo mwasi opesa ye tendresse otuna ye papa boni mosala eleki bien yo kutu oyebi nde batuna ata mobali te ozela kaka o controle ba poche na ye surtout bino basi bo controla ba poche ya mibali Nakolobela bino basi oyo bo controla ba poche ya mibali eh! Yo mutu owuti musala po controler ba poche na ye oh! Omona mobali alali pongi yo dejà ozui ba poche na ye obandi o controler oyebi ke mobali ndenge aza bongo aza na 1000 francs oyebi ke mobali ndenge aza bongo aza na 50 dollars soki mobali atikeli yo kaka 1000 francs mama na nga mobali atikeli yo kaka 10 dollars okatani 10 dollars oyo nakosala nango nini? Nakosala nango nini? Pona nini dejà omonaki daa 50 dollars après na munoko nalobi oza na 50 dollars okopesa nga na 1000 francs na na 10 dollars oyebi ndenge nini ke mobali azalaki na 50 dollars pona nini bi controla controla kotia ba maboko na ba poche ya mobali mwasi atiaka maboko na poche ya mobali te moyibi mwasi moyibi mokolo ba comprendre yo na mobali bokabwani oh Omona muasi mobali awutaki musala ye mobali tango mosusu azalaki na 100.000 mobali a controle ba poche naye atikali na 80.000 moyibi boza na bana te na ndaku mobali ekomi olekela ye est ce que bazui nga ngo na musala est ce que nakweyisi yango na bus nzoka yo dejà o controlaki ba poche na ye muasi moyibi o merite na ndaku ya libala te o merite te tala mobali po apesa yo mbongo eh Eza ki kuluna te. Okosenga mobali mbongo te mais na bolingo oyo ozo lakisa mobali, na tendresse oyo ozo pesa mobali, na elobeli, na langage na yo devant mobali na yo, okosenga mobali mbongo te. Mobali ye moko, mama na wutaki musala ba futi biso 100 dollars, ba futi nga 1000 dollars, mama tosala nini? Ozo mona affection oyo ozo lakisa po mobali na yo esala ke mobali asala nini? Abombela ko ba verite te. Mais yo mobali ayebi ke oza caractère mabe, comportement ya mabe, oza na posa mobali alakisa yo mbongo ne na ndenge nini? Na ndenge nini? Yo olingi komona mbongo te, soki omoni kaka mbongo papa, mama kuna azo bela, mama moyen te, omona pe mama azo bela ne te. Oh papa eh, bilamba moko bebima ye kuna somo papa, bilamba na soki kaka nalati yango, yo kaka moto olataka. Oh nini yango boye? Mwasi moyibi. Soki nano bobongisi te nako tikalaka kolobela basi te ti boko bongisa. Mwasi kuluna. Olingi bitumba. Mwa mwasi mobimba lokola kathiez. Okomisa mbetu ring. Mbeto esika tendresse yo okomisi yango esika ya ring ya kobetana makofi. Vraiment. Mama, bozongisa mibali na bino na ba ndaku. Emission oyo ya mbeto ezosala ke mibali oyo babungaki basala nini? Bazonga ba ndaku. Yango nalobaka bokoto bokoto. Mingi mingi nabengaka basi ya mabala nde batia ba kiti na emission oyo bayoka. Eh. Ba mama eza tard te. Mbeto bozomona oyo mbeto oyo mbeto oyo nayebisaka bino na ba emission na nga nioso tango muasi na mobali babalanaka eh tokendaka ko celebrer oyo eza mbetu na bango tokendaka kosepela na makambo bakosala na mbetu na bango pona nini soki muasi abali oh nuit de nonce yo kasi ezalaka nini bakosepela te Bakende sikoyo kotalisa na ba force oyo otikalaka kaka ebembe ingénieur Poso oyo otikalaka kaka ebembe eh mama bongisa libala na yo pesa libala no elengi na emission nde topesaka mabala elengi mama obanda kolata soutien banda obala otika kolata soutien mabele nyonso ekweya mpo obotana bana mibale nakolobela bino na emission ekoya Mingi mingi na emission oyo naloba kaka comportement ya basi ya mabala. Comportement ya basi ya mabala. Nazui ba appel ya ba pasteur babengi nga balobi oyo babwakela nga malade. Bobwakela nga malade po nga naloba verite? Oh bobwakela nga malade na ndenge nini? Oh ba pasteur ebele bobungisi basi ya mabala nzela. Bobungisi bango nzela. Na kala bandaki koteya makambo wana ba eglise boteyaka yango lisusu te ekoma buka pupula eh balobi awa nde makambo oyo na eglise bateyaka te bokozwa yango awa bokozwa yango na emission oyo mama oyeba ko servir mobali na yo na mesa te mais pasteur na kati ya ndako de akoma na sani sani oyo kosimba te ya pasteur ya dadi Bobengaka bango na anglais daddy. Mais ya mobali no soki aye ozui fufu na biloko otie na sani otie mayi wana asokola maboko alia kaka deja nalambaki esili. Mais soki daddy aye mama toza na mbongo te okende kodefa ba sani pa ba voisin ya kitoko ya ba vitre natiela daddy. Mama mama tala Numero un na ndaku eh eza daddy na yo te eza pasteur na yo daddy oyo ozo oyo ozo lengela otiela biloko olia atikela ko mbongo olia to aye ko recuperer na mbongo offrande to dime na mbongo olia bayebi biso na mbongo olia batiela yango dime bobongisa yango omoni ba pasteur bakoma osokola bino mama okendaka eglise pasteur deja akoma kosokola yo azoniko lokola linuka Pasteur akoma kozwa maboko naye akoma kotia yango na se na biso basi akoma kotandikela yango oh nini na olongola milimo mabe vraiment basi ya mabala basi ya mabala bosisa biso na posa obala eh? bosisa biso na posa obala tala eza na ba couple mosusu eh? soki otali couple wana Olobi te nga faut nabala. Ndeti couple ya bola na viya mwasi ya pembe eh o merite na libanga nionso pete ya makasi eza te. Couple wana soki otali yango epesi yo elengi eh couple ya papa Pedro kangila motema ya mama tete ngolu couple efanda soki lelo bomoni nga simleshi nazo loba makambo ya boye pona nini ba coache nga sim Sim fimbu ekolanda bino ti na mbetu ti bokoyoka oh mama oyebi kozwa soin ndaku na yo te propriete kuta mobali deja otika ngo kala tongo eh? eza na ba couple mosusu soki okei olobi te na frenkate na ba couple oyo Mama ozui na sentiment olobi pena nzambe pesa nga libala mais eza na ba couple misusu soki okeyi olobi pena ngai nako bala te pardon makambo ya boye eh eh nako bala te toza na posa bino batu bobala bopesa biso elengi po ba oyo pe nao babali te basala nini babala. Mama, langage na yo, nazongi lisusu wana, langage na yo devant mobali na yo. Langage na yo. Tonalite na yo ezalaka ndenge nini devant mobali na yo? Lokola yo osalaka, mobali asalaka te, mobali akomi papier. Okomi oniata mobali ti na se po yo ozosala. Hein? Surtout bino batu bosalaka, basi oyo bosalaka, soki mobali azosala te, okomisi mobali papier. Ekomi kaka patron na nga abengaki, mobali ako controler susu ba appel na yo te. Oyo te telephone oko simba te, patron mutu abengaka. Mama, est ce que patron aza na droit ya kobenga yo 2 heures na ndaku na yo to 0 heure to 23 heures? Patron aza na droit? Po ayebi ke oza na mwasi ya libala, ba bala yo. Heure wana eza heure yo na mobali no bovandi bozo solola na mbetu, boza na dialogue ya ko preparer avenir na bino na bana na bino. Oh! Mobali abala yo apesela yo mbongo. Bible elobi eh, mwasi na mobali soki babalani bakomi eloko moko. Bible ebakisi eh, mwasi akotika, mobali akotika ndaku ya baboti na ye, akoluka ya ye molongani, bakosala ya bango foyer, bakokoma eloko moko. Mais likambo elekelaka nga omona mwasi ya libala, mobali abimi 6 heures, omona ye 6 heures 30 dejà asokolaki, ye wana kuna ona ke epa mama. Chaque jour soki mobali abimi yo pe okendaka kaka pa mama. Bokenda kosolola nini yango na mama? Po yo dejà ba bala yo, yo na mama dejà bokabuana. Banda bokendaka pa mama ngo, comportement no echangeaka te. Ateyaka yo nini? Eloko nini ateyaka yo oyo eza ke non emema changement na libala na yo? Po mwasi ya libala jamais mobali soki apesi mokongo yo pe opesi mokongo, otekaka? Osalaka na compagnie nini? Oh eloko elekelaka nga omona mobali apesi mwasi confiance alakisi yo pa ba camarade na ye abi omoni oyo ba camarade na nga okomona mobali ayebi te mwasi dejà na ba Facebook na ba WhatsApp okoma kosolola na ba camarade ya mobali bosololaka nini sa mobali no asala nini ayeba yango ozomona mibali ebele balingaka te basi na bango bakota ba WhatsApp bakota ba Facebook wana bazalaka na raison Omona camarade azo komela yo bonjour cherie oh ya cherie na yo ah cherie na yo te omona pe biloko ya bongo yo pe ozongiseli ye bonjour papa ye aza papa na yo mobali na moko kutu na ndako okoka kobenge ye papa te mais camarade dejà papa oh oh te nga pena nde eza boye nalinga mobali na nga azala teinture nalinga mobali na nga azala teinture nionso wana po omonaki camarade mobali aza teinture ya yo mobali aza mwindu Masolo nini bokoma kosolola tongo midi po omona butu mobali alali obala telephone WhatsApp Facebook mwasi ya libala a partir dejà ba 19 heures soki mobali no dejà aye okoki su kosimba telephone te est ce que mwasi aza na droit ya koyamba telephone ya mobali na ye tomeka no kobeta no sete eloko ingenieur poisson Mwasi aza na droit ya koyamba telephone ya mobali na ye te oza na droit te oza na droit te mobali aza na droit ya koyamba telephone na yo oui mobali aza na droit ya ko controler telephone na yo oui mais mwasi oza na droit ya ko controler telephone ya mobali te oza na droit te ya koyamba telephone ya mobali na yo oh yango ozomona bokomisa Libala lokola ki camarade moko boye te te mobali aza mobali akotikala mobali mobali aza mobali akotikala mobali pesa mobali place na ye respect oyo okopesa mobali na yo ekosala ke baninga na yo pe basala nini bapesa mobali no respect yo moko kutu nanu impoli devant mobali na yo soko soki camarade a manque mobali no oloba nini oloba nini Olingi koyoka telephone ya mobali e sonne te soki e sonne ozui matoyi otie ya papitsho e wana nani yango bosololi na ye oh oza na droit te oza na droit te yango ozomona mabala ebele ekomi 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 bulu yeke mbilinga mbilinga mpo na nini confiance ezalaka lisusu te bo perda ba confiance na mabala na bino yo mwasi ya libala okoma na ba rendez-vous na ba camarade ya mobali na yo Hum yo mwasi ya libala banda mobali alakisa yo ba camarade na ye okoma kosenga bango na ba mbongo eh omoi ovandi pena boye abola ye eh. Nalingaki kaka nayebisa yo eh, naa na mbongo moko boye naolinga obakisela ngai. Eh! Abakisela yo? Est-ce que Bola akomi mobali na yo? Aza camarade ya mobali na yo. Yo mwasi ya libala omona ba camarade ya mobali no baye na ndako baye kotala mobali na yo. Eh! Ozwi palpitation kosakana te, chimie. Chimie kosakana te. Olataki liputa mbala moko okolata culotte. Oke ko changer. Okomi agite kaka na agitation kaka ya yo vraiment mwasi ya libala. Hein? Changer. Na emission soki bo changer te toko tika koloba te ti boko changer. Oh ozo senga ozo senga camarade ya mobali na yo nini ke au rendez-vous. Mwasi ya libala olingi ba boite ti lelo via ba boite otika te. Okoma so ovandi oh papa betisa nga tour na boite. Eh! Abeti yo tour na boite? Basi ya mabala bo changer. Bo changer mobali na yo aza mobali na yo. Soki opesi mobali no valeur te, mutu akopesa ye valeur aza te. Oh, yo koma kaka so omoni kaka ba camarade ya mibali na yo eh ya papitsho obimi kitoko yo koma olula kaka ba camarade ya mobali na yo. Obimi kitoko eh elamba olati ndenge esimbi yo eh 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 pardon eh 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 osepelisi nga camarade ya mobali asepelisi yo mukolo nini oyo dejà oyebisa pe mobali na yo papa olati kitoko eh papa obimi bien en tout cas journal lelo mobali na nga osepelisi nga mukolo nini mukolo nini tango mosusu bilamba oyo osepeli na ngo wana eh bilamba oyo osepeli ya camarade ya mobali na yo tango mosusu mwasi nde moto asombelaki ye tango mosusu mwasi nde moto asombelaki ye est ce que obeta est ce que yo dejà obeta tour ata na zando olobi ke non mbongo oyo lokola na bombaka bombaka ya kolia lelo mpenza fo nasepelisa mobali na ngai obeti mpe tour oke mpe boye ah tala eza na basi misusu eh bango moko basepela ah ngai nasepela mobali na ngai alata culotte samedi nasepela mobali na ngai alati culotte alati sandale nasepela mobali na ngai alati polo lacoste Biloko ya bongo pe boye mobali asutuki penda boye samedi moko boye papa te lelo olata pantalon te nasombelaki yo culotte nasombelaki yo lacoste nasombelaki yo sandale esalaka pe bien mais ya yo okoma kolula yango na nzoto ya ba camarade ya mobali na yo bongo yo pe osala yango epa mobali na yo ozozela nani asalela yo nani asalela yo eh Vraiment bo bongisa ko bokomi ko bayise mibali omona mobali asilisaka mosala na ye tango mosusu 16 heures mobali akanaka azonga na nini na ndako va mais ntango a raisonne kaka nakozonga na ndako avant boye nakokuta makelele nakozonga na ndako avant boye nakovanda na nani mobali mwasi mobiba nakovanda na ye asekaka ata kanga kanda mie nabetela nga tour ata na kapela nafanda na nga wana nazwa ata mwa moko na nga Nakozwa pe moko wana leti milolo pe pe afandaka to mwaka tututu ka pele wo bakutani tongo bakokutana ko aye pe nzambe ya tendresse oyo wapi tendresse affection tendresse osutuki mobali akoma ozongela ba zero heure okomi olela kolela te oyebi kozwa soin ya ndaku na yo te oyebi kozwa soin ya mobali na yo te mama bobongisa soki oyebi na makambo oyo nyonso tozoloba awa oza na kati mama change Mama changer tozo loba po bo changer emission oyo eyaka kobebisa te abonnez vous sur notre chaine votre chaine Pedro production grace TV balobi chaine oyo eko combattre ba chaine nionso ya YouTube bo s'abonner massivement bo s'abonner na chaine oyo ya Pedro production balobi awa nde maka awa nde mabombami ezali basi ya mabala Okomona mobali abimi mama yo wana mobali tango apesaka mukongo yo wana pa ba camarade okota nakotala timba nakotala alpha nakotala ye pe masolo bobetaka yo mwasi ya libala obala deja ti lelo okabwanaka te na ba camarade oyo ya kala ti lelo ozalaka na ba camarade oyo babala te tala mwasi ya libala atiaka matoyi na ye pa baninga no babala Baza na un plus oyo bakobakisela yo. Yo ozalaki na ecurie batu mitu esalaka te nzambe alongoli yo wana abendi yo apesi yo sens hein? Balobi te kokangisa bango ennemi mais yo na bango liaison ekozala lisusu te. Po yo dejà obali, okotia matoyi na yo po basi ya mabala baza na un plus bakobakisela yo po ozala kimia na libala na yo. Donc yo sikoyo oke pa muninga moko abala na ye te, oke ndeti boye epa epa tete abala na ye te okeyi obandi kozwa makambu nionso ya ndaku na yo ozoyebisa tete abala te. Sikoyo yebisa nga tete toli nini oyo ye akopesa yo po ye nanu abali te? Po ye nanu abali te toli nini akopesa yo? Tala nao bokutana te eh. Kaka tango oloba bongo muninga wana abali te ayokelaka yo lukunya eh ya mibali pe bakoma olekisa yanga nde naza moninga nga mobali akosakana na ngai te eh nga tete nga na mwasi eh yaya tika eh nzoto donc nzoto oyo kaka te mobali lokola abali yo akomisi yo nini rideau ya ndaku eh yaya te fungwama tala camarade okoki koluka tala camarade okoki koluka mais soki olukaki camarade oyo abala aoteya yo aoteya yo aza na toli oyo akopesa yo ndeti ba toli ya boye yaya zala kimia tobalanaka pour le meilleur et pour le pire mais tango okoki koluka tete tete ayebisi yo mwangisa hein genie ya poisson balobi tolamuka tolamuka hein tete alinga mwangisilo libala na yo ba camarade nini oyo mwasi ya mabala botambola na bango Ba camarade nini oyo otielaka litoyi na yo? Ba camarade nini oyo ti lelo opesaka confiance? Ba camarade ebele ba bomi ba bala ba camarade na bango pona jalousie. Hein? Ndeti boye Genia Poisson azala ne bien na mwasi na ye. Aye sikoyo kobe ndeti nga na bala na nga te, aye sikoyo koyebisa nga makambo ya mobali na ye. Surtout soki mobali yango aza na mwa kaniaka. Natielaka ye pe motema. Mais oteki mobali na yo. Oteki mobali na yo. Okoma kozwa vie ya chambre na yo. Okoma kobetela yango ba camarades na yo. Osala lycee bosangana ba camarades oyo babala te. Eh nga kutu eh nde naza boye ya papitsho pena azo kamuisa nga ya papitsho pena na mbetu azo komisa nga te mobali mobimba omona soki tobandi kamba moko alembi na ye mobali mobimba omona soki abeti nga kaka moko omona mibale kaka alembi na ye yaya tolobela ngo pe nanu mais boza ndaku moko te yo kasi osilisa ngo kaka nionso mukolo wana mama yo ozolinga mobali abeto 5 coups Obosani ke eza nzoto. Obosani ke eza nzoto. Oh nga pena lelo nakomi na nga te. Chaque jour ezalaka yenga te. Chaque jour ezalaka yenga te. Kaka yo moto okomona mobali akomisi ye nga te, mobali ake azwi mayele, azwi ba nkoro, azwi ba biloko nionso asangisi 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 abi lelo faut nasepelisa na mwasi na nga. Okomi no te nga nde eza naza na mabonde na nga nakolala na nga na se. Otie mobali wapi? Yo ozalaki na posa okoma ti. Ozalaki na posa okoma. Mobali pe akeyi asaleli yo solution. Omoni pe solution ngo. Boko boma mibali bino. He? Ekoma sikoyo mobali na mbeto okomi nini ke oh te ngai aza na ba prière na ngai. Yaya, yebisa nga sikoyo. Nionso wana mobali asangisaki ingenieur poisson. Nionso wana sikoyo mobali asangisaki, yebisa nga saye nionso etondaki ye na mokongo akobwakela ngo wapi? Akobwakela ngo wapi? Tango tango tobetaka masolo ya mbetu, tolobaka te ke non lokola eza mbetu, mobali nde eza boye chaque jour aza na droit ya kobwaka 5, aza na droit tango mosusu 4, non! Mobali akosepelisa yo tango mosusu na 2, Eza ndenge ye akokeli po ta mosusu lobi pe tongo ekotana lobi pe butu ekokoka ozala su na posa na ngo sikoyo soki obateli mobali na yo te oyo nga pena nde naza boye nga po nayoka bien ngai po nayoka bien ngai oyo omoni nga pena po eh, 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 place oyo pena ezo esika nga pena fo sisi eh, sisi na mokongo nini olingi oboma mwa mobali ya bato olingi oboma ye olingi obuke makolo loba ke mosala te Oh. Tolobaka masolo ya mbetu po tobongisa. Koyeba mosala ya mbetu eza kokoma na siku te. Koyeba mosala ya mbetu eza kokoma na senku te. Oh. Mibale wana kaka soki ekomisi yo. Senga mobali no merci. Yo de osenga mobali merci. Abeti yo mwa de asisi. Papa merci vraiment okomisi nga. Yo kaka omona so mobali non akende mosala mosala eleka ye mingi abeti yo moko okomi nini ke eh nga penza natondi na nga te natondi na nga te omona tongo so etani oke ovandisi ba camarade eh nga penza eh lokuta mabe te nakomi olemba na nga libala eh ya papito nde aza bongo ye nde aza beta nga kaka moko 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 yaya eza nzoto nayebisa bino eza libende te mabe soki asepelisaka yo te mais soki heure nionso tout osengaka ye ata moko wana mais soki eza ya kowumela senga ye merci okamwa kaka boye lobi nango ingenieur poisson okamwa kaka boye lobi nango hein lobi nango abeti yo mwa 3 ekoki hein yo olingi kaka 6 6 kaka soko obome mokongo te boso obomi ye mokongo Oya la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  masolo ya mbetu toko tikaka koloba yango te ti boko bongisa hein soigne mobali na yo yo ozo luka ba beto 6 5 oyebaka pe ndenge ba soignaka mukongo yango te oyeba nde ba soignaka mukongo yango te mais kende oke wenze osombi mobali no nguba mayi mama osombela ye nguba mayi Soki ya mayi mikolo ezo monana te osombi kaka nguba oyo ya kokawuka eh otia ngo na mayi kotia mungwa te otia ngo otia ngo na mayi evimbi tango mobali akolia asilisi ozui obimisi yango wana ozui manioko ya bien wana otieli ye yango na sani mobali alie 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 otieli ye ata na verre po tango ekovimba ebima lokola sakombi Mobali alie alie manioko omona ke na mukongo kuna mayi esali nini ebakami sisi wana oyo wana ozo luka a gera ngo ozui nanu ata deux lobi lisusu ozui deux lobi lisusu ozui deux mukolo ekolanda wana oke osombeli ye nzete ya bololo bateka na bokoko otie yango na un litre azomela yango tongo pokwa tongo pokwa tongo pokwa esala ke mukongo esala nini ezua makasi Yo ko mukongo mobali ekufi oboma ngo na ba si coup oyebi pe ndenge pe ko traite ngo te ba mama bo changer bo changer bo changer soki bo changer te toko tika koloba te ti boko changer bi place oyo ba pasteur bandaki kokoka te yango biso to recuperer Ba mama bozongisa mibali na bino babungaki nzela bozongisa bango ba ndaku mama comportement nayo ekosala ke mobali asala nini azonga ndaku hein mwasi mobimba okoma kaka kanda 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 soki kaka mobali abimaki aye retard mpo na yo kaka oyebi kaka ke non akende kokutana na basi akende kokutana na basi mpo na motu na okotisa makambo mosusu te Donc yo na mutu na yo okotisa kaka ke mobali no azalaka na basi azalaka na basi sikoyo yebisa nga mobali azalaka na basi te tango yo na mutu no okotisa ngo mobali azalaka na basi azalaka na basi ozo tinda sikoyo asala nini ozo tinda ye asala nini ndeko moko abeteli nga lisolo ayebisi nga alobi la barbu de la presse congolaise sim blanche mwasi lingala alobi sim ngai mwasi na ngai Nakende musala nazonga avant nazonga retard po na ye ezalaka kaka ke na bino okutana na basi. Mwasi asalaki mobali alobisaka lisusu ba fille ya lupangu te zuwa. Akoma kokosela na ba fille ya lupangu makambu. Mobali abimaki na ye tango aye kaka eh papa oyebaki te koswana moko elekaki omoni fille wana suka wana eh faut mona nzoka alinga mobali ya batu omona mwana mwasi wana aza na ye bongo te. Ozo bangela kaka mobali nayo asolisa na ba fille te olingi obebisa kaka olingi obebisa kaka temoignage ya ba fille wana pona nini zuwa nzoka ba fille wana baza na bango bien eh nzoka ba fille ya batu baza na bango bien kobanga na yo nde zuwa na yo nde ozomona kaka so mobali apesi mutu mbote pona ozomona kaka no mobali alingi ye ozomona kaka mobali alingi ye non Te alobi na nga sim blanche mobali abi mwasi na nga zuwa ya kosakana te soki kaka na bimi na ye boye oyo ba monaki yo donc nga nde naza boye ba monaka nga kaka ba monaka nga kaka abi ti suka na ngo nalobaki na sepelisa ye lokola nga nasalela yango te mais ye ezalaka kaka oyo ba monaki nga ba monaki nga cette fois ci sikoyo na olinga mobali ata alingi eh pe akolinga wapi na kapela bisika satana ye moko personne akitaka akolinga na kapela Mobali abungaka nzela te, abungi nzela sikoyo ekomi penza bamonaki ya solo. Bamonaki ya solo. Mpo na nini? Ozokanisela mobali eloko oyo eza te. Yaya, soki olingi ozala bien na mobali eh, kanisaka makambo malamu. Ingenieur Poisson, kanisaka makambo malamu mpo na mobali na yo. Non, mobali na nga akendaki mosala, akozonga. Mobali na nga na minute oyo aza na mosala. Yo soki ofandi kaka, eh nabenga na mobali na nga, oza wapi? Moyebi ko akende mosala te. Ozotuna ye soki aza wapi? Vraiment, bomeka kobongisa. Emission oyo eyaka kobebisa te. Emission oyo ya mbetu eyaka kobongisa mabala na bino. Eyaka vraiment kobongisa mabala na bino. Bisika oyo bobuataki, boluka kobongisa yango. Mobali oyo akendaki, mama yo moko nayebisaka bino Nzambe atia biso biloko kati na biso oyo ekoki kozongisa mobali na yo na ndaku. Vraiment bobongisa, bobongisa Bobongisa ekosala bien makasi ti mukolo mibali na bino bakobenga nga balobi sim blanche felicitations pona basi na biso après nga natiki bino abonnez vous sur notre chaîne votre chaîne Pedro production grace TV chaîne eko combattre ba chaîne nioso ya YouTube nga mwasi lingala la barbune de la presse congolaise na confume yango yo nani osala nini Oboya yango balobi masolo ya mbetu nde makambu na Pedro production grace TV abonnez vous massivrement toza na posa ba commentaire na bino ba j'aime na bino ekosala biso bien makasi mamero na biso eza wana bobenga biso ba toli na bino eh ba critique na bino ekosala biso bien makasi merci à mon boss papa Pedro kangila motema ya mama tete ngolu na France pourquoi pas na pesa ba mbote ebele pa maître Moïse na États-Unis maître Moïse ba mbote na yo ebele ba mbote ebele na pesi ba mbote ebele pa Patrick Shika na rond point ngaba balobi mobala mokuse eh, ale, aleki tabaka pela na elengi bambote ebele pa Eric Ibole balobi motema ya vie ya kana mingi te libala na bango ezosalama bravo bambote ebele pa Leti Milolo mwasi atika mbetu na defaut pourquoi pas napesa bambote ebele pa ya famille na nga Mandiangu wana nazomona Rina Mandiangu Nadège Mandiangu Nicleti Mandiangu pourquoi pas napesa bambote ebele pa ya Gracia Dikweno Ba mbote ebele pa Alpha tete na terre jaune ba mbote na bino ebele quant à moi la barbue de la princesse congolaise mwasi lingala à nous revoir à la prochaine numero bye. Toleka Tokota Approchez Kota Boya Boyebele Venez nombreux Tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani eh, yo nani Yo nani ozanga kolanda Pedro Production Grace TV nzela molai bemisio nyonso eza na kati eza kaka bateatre te bokoto makambo eza ebele massivement to s'abonner neti nga na s'abonna yo mpe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner eza ngo mpasi te mpona kosabonner omoni kaka nde écran kaka nde otika mosapi no oyo dotiki kaka yaka doti kaka wana omonaka ebimeli yo babi to s'abonner pedro production Grace TV babi kuna bomona bagage ya kitoko bomona bemission bomona nyonso bino boluka omona baacteur baactrice oyo bolukaka oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango biso nyonso tomonana kaka kuna babi awa i tosabone antimtalioko biso nyonso tosabone makambo eza ebele na pedro production Grace TV nabungi.